Bien-aimé, topesi binombo te na kombo na kolo Yesu tika bolamu pe bolingo na Nzambe ezala likolo na bino. Biso basali na Nzambe touti na kati na église Vie Nouvelle la Repentance Matonge oezwami na avenue Badioko numéro 29A. Touti na kati na communauté Vie Nouvelle oezo kambama na Révérend Pasteur Gaston Lundu. Nzambe na lola pambola bino tika bolingo Nzambe na biso ezala na bino. Toye pene ya bandaku na bino, toye na kati ya basalon na bino, toye na kati ya chambre na bino, bisika nyonso bozwami komemela bino liloba na Nzambe. Parce que lelo tozoyoka ete église ekangami à cause ya maladie oyo etondi na kati na mokili oyo eza mobeko epesami epai na bakonzi na mboka na ministère ya santé. Toye bakokanga église, toye bakosanga na pamba te, talatina toye kosala émission oyo pona komemela yo maloba na Nzambe pe pona kokutana na yo na nzela ya libondeli. Bien-aimé na lingi na yebisa ote maladi ekoti na lolenge yango eyeli na tango eyeli oyo moto azoyeba te uteli wapi pe elingi nini. Metika na yebisa yo ezomema pasi na kati ya mabota, ezomema kufa, ezomema nzala, ezomema soni oyo ekoningisa même économie ya mboka. Kasi Bible elobi na biso na mokanda na Matthieu na chapitre 18 na verset 20. Bible elobi ete bisika mibale misato basangani na kombo na Nzambe Yesu Nzambe alobi aza kati na bango. Na lingi na yebisa yo église ekangami me foi na yo ekangami te. Liloba na Nzambe pe bapekisi yango te. Okoki kozala na ndaku papa mama na bana bisika bozali na temps prière. Yo po ozali yo moko tika osangana na biso na nzela ya télévision na ba réseaux sociaux toyeba kobondela kobelela bolingo na Nzambe oyo apesi ngai na yo lelo lisusu bomo oyo apesi biso makasi oyo akoki kolongola biso na kati ya soni oyo na kati ya pandémie oyo etondi na mokili oyo mwana na moto azwi nano solution te. Mena lingi na yebisa molingami eya na moto moko aza na solution oyo nkolo Yesu Masia oyo azobenga ngai na yo oyo alobi toye epai na ye na baproblème na biso. Nalingi na yebisa yo bien-aimé église ekangami me yo oza na bomoi foi na yo ezali Nzambe aza na bomoi alobi bisiko bokobelela ngai nakoyanola ata likolo ya mbeto ozali ata likolo ya kiti ozali fongola kaka motema na yo sangana na biso elongo bien-aimé tika tobelela Nzambe oyo azoyebisa biso bana na bato na mokanda na 2 Chroniques na chapitre 7 kola lobi na biso na verset 13 pe verset 14. Yawa lobi ete quand je fermerai le ciel et qu'il n'y aura point de pluie, quand je donnerai au sauterelles de consumer le pays, quand j'enverrai la peste parmi mon peuple. Alléluia. Bien-aimé na lingi na yebisa yo eza leloko moko te ekoki koya o eza libanda ya volonté na Nzambe, eza leloko moko te ekoki kosalema o eza dirige epai na bana na bato. Pandémie oyo ezale uti epai na bato, ezale ena likambo moko songolo metika na yebisa yo nyonso esalamaka na volonté na Nzambe. Parce que ma commis ezoloba ete quand j'enverrai la peste parmi mon peuple, lelo pandémie eye ezala zela moko nkolo apesi biso, ezala fongola moko nkolo apesi biso. Nazolobela bato na bomo ozala congolais ozala moto ya nationalité nini mais nazoyebisa moto moko ya bomo kola lobi na mokanda na ye si mon peuple sur qui invoquer mon nom s'humilie, prie et cherche ma face, et si se détourne de ses mauvaises voies, je l'exaucerai des cieux, je lui pardonnerai son péché et je guérirai son pays. Oh bien-aimé tala maloba kitoko o eli motomoko o ya bandiko bungisa deja elika motomoko azo mitu na ngai na kokende wapi na kotalela nani na kobenga nani. Bien-aimé porte moko za ya kofonga mapai na yo oyo yoki likambo oyo yo ndimi Yesu lokola mokonzi mobikisi ezala ondima ekala ezala ondimi elelo mekolo azolobela yo oyo yebi kombo na ye yo obelelaka ye soki omoni peste ye
pandémie yango yeye soki omoni nzala yeye pasi yango ekoti économie ekomi koningana bien-aimé totindi yo miboma te totindi okende komibwaka na mai te totindiki yo banda kolela te mais toza koinvite yo na nzela na programme kitoko oyo tozosala intercédons ensemble. Bien-aimé yaka tobondela kolandisama na maloba na Nzambe kolo azobenga biso alobi soki peste ye soki nzala ye tomikitisa toluka Nzambe na lola alobi akobikisa pe akokangola mboka na biso. Bien-aimé jusque là nayoki te docteur moko alobi azwi solution moko te alobi azwi kisi ya maladie oyo mais ala moto moko azobeta tolo oyo alobi soki peste ye esengeli bino botalela ye esengeli bino boluka ye esengeli bino bobelela ye yende aza na solution. Azana makoki ya kopesa bomol azana makoki ya kokangola tikana annonce bonne nouvelle pa ya moto moko azana makoki ya kolongola Congo na soni azana makoki ya komema confusion parce que ezana bana na bato oyo bazozela balobi tango ezokoma na Congo a se préparer na pire. Non bien-aimé toza na Nzambe oyo aza Nzambe ya bomol oyo akoka bonga na nyonso oyo azwa kombo koleka bakombo nyonso avandi la kitu etongami na maboko na batote yana bokonzi ezala likolo ya nguya songolo bien-aimé lolenge moko nazoyebisa yo lelo esengeli totikala na kolela mais sengeli yo yana présence na Nzambe na komibatelaka kolandisama oyo nyonso bakonzi ya mboka balobi na biso toyeba komibomba toyeba kosukola maboko toyeba komibatela na bandaku petika na biso likolo nango bakisa bonzambe. Alléluia. Tika moto moko azwa mokanda na ye abanda ko méditer maloba oyo Nzambe alobi tomikitisa na ntini ete moto moko ezalomi bengi pasteur ezalomi bengi moto nani na titre nini oyo za nango bien-aimé toza ko invite yo ya komikitisa sima na komikitisa kolo alobi tobondela toluka ye nalingi na yebisa yo bien-aimé peut-être pe na tongo ya lelo bondelaki est-ce que oyebi moto yo belelaki ya lobi ete mon peuple il faut que ba luka elongi na ngai bayo bayebi bien-aimé bayo bakopusa na pene na bien-aimé eza bato bazana lolenge na ye eza bato bazosalo ezosepelisa ye eza bato bazosalo ezotombola kombo na ye bao baza fidèle pai na ye bao bazokumisa ye tango kokota na kati ya ba principe na ye tika na yebisa yo bien-aimé o eza soni pona baninga yo kozala sujet ya esengo o eza kolela pona baninga yo kobeta milolo okokumisa Nzambe parce que ngai na yebi le Dieu de la Bible il n'a pas changé. Nzambe ya kangola batona maladie Nzambe ya bikisa Nzambe ya pesa bomo bien-aimé Bible lobi il est le même hier aujourd'hui et éternellement. Tikana yebisa yo na pandémie ye azaka Nzambe il est le tout puissant ana makoki akomemelo miracle azana makoki akomema guérison ana makoki akomema changement akoka kokamwisa yo bien-aimé soki okozala toujours fidèle tala moment ekomi bien-aimé okokimela wapi ata ozalaki mosika na Nzambe tala ntango kitoko epesameli yo bien-aimé yaka topusana na makolo na Yesu peut-être ondima ete lokola mokonzi mpe mobikisi bien-aimé tango malamu epesameli yo yango yo molingami ya kondima Yesu na bomoi na yo ya kokaba libota na yo epai na Nzambe ya kokaba mboka o Kongo epai na Nzambe otika na lobela yo peut-être yo lobi oza mokonzi songolo tika na lobela yo peut-être oza ministre songolo peut-être oza ndeko songolo ngai na yebite mais tika na yebisa yo na ngai na yo toza na se ya contrôle ya yawo Nzambe peut-être yo lobi bato bayebi yo te oana tina te ozomi benga bato ya pamba nzoka nenga na yoki pandémie ezokipe ba président te ezokipe ba ministre te mais ezozwa bato nyonso na bomoi lolenge moko
pandémie ezozwa bato nyonso na bomoi lolenge moko mpe nguye ya nzambe ezokita likolo ya bato nyonso na bomoi baoyo bakokamba mitema na bango epai na nzambe. Nalingi nayebisa moto moko okotikala na témoignage ntango yo okose confie epai na nzambe. Nalingi nayebisa kongole moko okozwa histoire ya sika okoyebisa bato ete nayokaki mokolo moko maloba na nzambe mpe nzambe oyo asalelinga miracle. Nzambe oyo akangola Daniel na libulu ya bakosi akoka kokanga nguya ya pandémie akoka kopekisa mopepe oyo ya soni paske aza na nguya ana bokonzi bien aimé ya kopesa bomo ya se bisiko oyo kufa ezali yango tala tina tozobenga yo bien aimé ya komikitisa na se na bokonzi ya Yawe Nzambe ya komikabe epai na Yawe Nzambe. Bien aimé tomemeli yo sango malamu otoye na programme kitoko molingami intercédons ensemble. Ozotala olobi nakangami na ndako nako intercéder na nani obiso yo topusani pene na yo na nzela ya etando moke na nzela ya bareseau sociaux banda kobondela elongo na biso lolenge maloba na nzambe lobi baoyo basangani babeleli ngai na komikitisa na koyeba komimonisa bien aimé kozela osimba moto te mais simba biso na nzela ya foi na yo simba biso na nzela ya confiance oza nango na maloba na nzambe tozobanda kobondela nazozela yo telemi bien aimé nazozela yo mikitisa nalingi tobondela nzambe oyo ya lola nalingi toyeba komikitisa liboso na Yawe Nzambe yo ya yokaka mawa yo yaza koinvite biso alobi soki pasi ye soki peste ye oyo ngai libota bamikitisa tika moto moko ayeba komikitisa tika moto moko ayeba komikitisa. Bien aimé mokanda na nzambe elobi loboko na nzambe ekomi mokuse te mpona koyeba kobikisa mpona koyeba kokangola nzoka nde eza nde masumu na biso oyo ezopekisa biso tomona bolingo na nzambe nzoka nde eza mikumba na biso oyo ezopekisa biso ya kobika oyo eza ngolu na nzambe yango tozobenga yo molingami okoka komikitisa bisika ozwami tozobenga yo molingami okoka komikitisa bisika ozwami toyeba lisusu kobondela nzambe. Naza korepete ete église ekangami mais foi na yo bakangi yango te bien aimé nazoloba na moto moko église ekangami mais liloba na nzambe etikali toujours bien aimé po ete moto moko te aza na nguya ya koyeba kokanga maloba na nzambe tika omikitisa bisika ozwami nalingo banda koyebisa nzambe yokangai mawa mosantu alola yokangai mawa makasi ya bayengebeni yokangai mawa napusani liboso ya kiti ya bokonzi na yo nzambe kosenga mawa na yo nzambe likolo ya bomoi na ngai papa likolo ya bandeko na ngai papa likolo ya bana na ngai papa likolo ya libota na ngai papa toye kosenga mawa na yo Adonai likolo ya eglise konzi Kristo Yawe tobongise nzambe na lo tokokite mosantu na Israel yango tolobi yoka mawa yango tolobi yoka mawa les saints d'Israël Yawe kotala mabe na bisote papa tobongi na bisote lolenge na biso epekisi yosale na biso mona misala na biso epekisi yosale na biso mona lelo tososoli mabe na biso toyebai na yo Jésus kosenga mawa na yo likolo na biso na kombo na Yesu yeleme na yebite ya solo za kongole nalingi ngai na yo tobondela tosenga mawa na nzambe likolo na mboka oyo Kongo kolo molinga bi kotala ndeko songolo te kotala mokonzi songolo te me biso nyonso toza bikelamo ya nzambe na bomoi oyo apesi biso pema na mawa na ye mpe na bolingo na ye bien aimé bisika ozwami loba na nzambe ayoka mawa mpo na mboka oyo Kongo kolo atala biso na kanda na ye te yawa yoka biso mawa belela mawa na nzambe yebisa nzambe ayoka mawa mpo na mboka oyo Kongo o tozobondela na kombo na Yesu
likolo ya makonzi ya Congo, likolo ya gouvernement na biso, likolo ya peuple congolais. Yawe na makwanya soko sani, Yawe tekosenga mawana yo. Mosanto lola tozo senga mawana yo. Makasi ya bainga benite kosenga mawana yo. Toko kimela wapi Yesu. Soke bainga yote mosanto na lola. Soke bainga yote mokonsi na lola. Soke bainga yote papa na kemo. Yawe yoka biso mawa. Yawe yoka biso mawa. Konifre biso na sonite. Konifre biso na konelate. Konifre biso na kufate. Yoka mawa jefe. Yoka mawa. Yoka mawa mosanto lola. Ozobele la mawa na yo papa na kemo. Yawe mosanto na lola. Yoka mawa jefe. Yoka mawa jefe. Yoka mawa jefe. Na kondo na Yesu. Alléluia Jésus. Merci Jésus. Oh bien-aimé tika yo zelongo na biso nzambe asalela obola. Nazoloba na moto moko azoyoka liloba oyo papa asalela yo bola. Yoyo nzambe alimbisi tika bolamu na nzambe ezala likolo na yo. Parce que Bible elobi yenda na bokonzi ya kolimbisa. Soki alimbisi moto akotangela yo azate. Nzambe na biso atonda mawatonda bolingo. Engai na nzimi ete nzambe alimbisi. Bible elobi mokolo wana kolo azwi décision ya koboma Ninive a cause ya mabe etondaki na Ninive. Mais nzambe na lola ntango ayoki peuple ya Ninive komikitisa kobelela ye azwi décision ya kolimbisa mpe kotika. Nazala komdima nzambe alimbisi mboka oyo Congo, nzambe alimbisi bakongolais mpe nzambe akolongola soni na nzela na biso parce que alobi nano yabelelaki ngai na yandoli ete o tala kongole moko azobelela nzambe, tala kongole moko azomikitisa. Bien-aimé sikoyo tozokende kobondela koyebisa nzambe loboko na ye na nguya ezala likolo na mboka oyo. Soki bana na bato bakoki kopesa solution te parce que baza bato, mais ye aza nzambe, yenda ana solution, yenda yebi ebandeli ya pandemie oyo, yenda yebi bisiko ezokende bien-aimé ana nguya ya kopesa pe ya kolongola. Tikobelela loboko na nzambe tozobanda ko interceder bien-aimé yebisa nzambe loboko na ye na nguya ekita likolo na mboka oyo Congo, loboko na ye na nguya ekolongola puissance ya maladie, loboko na ye na nguya ekodetruire nyonso yezomema pandemie na bomoi ya bato. Tozobondela na kombo na Yesu. O moto moko azobondela nzambe, moto moko azobelela nzambe, Yawe mosantu na lo tekobelela loboko na yo na nguya, tekobelela bokonzi na yo nzambe likolo na mboka oyo Congo, tekobelela bokonzi na yo likolo na mboka oyo Congo. Loboko na yo na nguya papa ekita na mboka o ekende kolongola puissance ya maladie, ekende kolongola puissance ya maladie. Loboko na yo na nguya ekota na mboka ya moto moko na moko yawe bisiko maladie eyebi kokota elongola maladie bisiko maladie ezate. Loboko na yo ebomba yawe na kombo na Yesu, na kombo na Yesu. Tekobelela loboko na yo Adonai, tozobelela loboko na yo Adonai na maboka oyo nyonso yawe na kati na Congo mobima. O yawe tika loboko na yo na nguya etelema esala bikamwa, tika loboko na yo na nguya esekwa na esala bikamwa, tika loboko na yo na nguya esekwa na esala bikamwa yawe nzambe na kombo na Yesu, na kombo na Yesu. Bien-aimé tozokende kobondela. Oh bamemeli biso maloba kitoko intercédons ensemble. Tozokende kobondela bien-aimé na situation esimbi libota na yo, esimbi Congo, esimbi bandeko na biso bisika ebele.
ozokende kobelela makila na Yesu. Makilo epesaka bomoi, makilo ebikisaka, makilo ekangolaka, eya ko détruire puissance nyonso ya maladie, makilo eya ko détruire puissance nyonso ya maladie. Nzokande ozobelela makila oyo eya ko pesa bomoi, bisika nyonso yokufa ekoti tobondeli na kombo na Yesu. Ozobelela makila na Yesu, ozobelela makila na Yesu, epesa bomoi likolo ya bayenge beni, epesa bomoi likolo na makongole, epesa bomoi likolo na makosongolo yawe, makila na yo Nzambe, ekota na libota moko, ebe malobiko yawe, makila na yo Nzambe, ekende kodetruire puissance nyonso, oya maladie, eba kodetruire puissance nyonso, oya kufa, eba kodetruire puissance nyonso, oya likikome ma sécheresse yawe, oya sombe mababongo yawe, nakati na mabota na biso, nakati na mabota na biso, tozobelela makila na yo, makila na yo, makila na yo, eba kosopana, makila na yo Jésus, eba kosopana, eba kome maeloma, eba kome maeloma, na kombo na Yesu, na kombo na Yesu, tozobelela makila na yo Jésus, makilo ya bobo yawe, makilo ya bobo yawe, eba kote puissance nyonso ya maladie, makila na yo esopana, nakate kwe ya kombo, makila na yo esopana, na kombo ya bakongole, makila na yo esopana, bisika nyonso bandeko na biso basami, bisika nyonso baekebeli basami, makila esopana, eba kome na lobiko, na kombo na Yesu, na kombo na Yesu, na sobele na makila, makilo ya bobo, makilo ya bobo, kuya ya makila ekita, kuya ya makila ekita, kuya ya makila ekita, ete kwe puissance nyonso, ya maladie, puissance nyonso, ya soni, puissance nyonso, ya kufa, oh, ebebisama na kombo na Yesu, ebebisama na kombo na Yesu, ebebisama na kombo na Yesu, ebebisama na kombo na Yesu. Hallelujah. Nous avons besoin de ton sang, Seigneur. Ozokende kobelela makila na Yesu na kati na libota na yo, makila na Yesu na kati na bana na yo, oye kosinga bino ezala mopepe ya pandemie te, oye kosala pene na bino ezala bato ya maladi te, mozo ebisa makila na Yesu ebomba bino, makila na Yesu etambola na yo, makila na Yesu ezinga libota na yo, tozobondela na kombo na Yesu, banda kobondela bieneme, ozobelela makila na Nzambe ya bomo, makila na papa na lola, likolo ya libota na yo, ozobelela makila na Yesu, likolo ya bana na yo, yebisa makila na Yesu, ebomba bana na yo, ebomba libota na yo, ebomba mobali na yo, ebomba mwasi na yo, makila na Yesu ezinga bino, ozinga mana mopepe ya maladie te,
osinga mana boma sana mana site me osinga mana makila na Yesu moto mokwaso bondela moto mokwaso bondela moto mokwaso bondela makila na Yesu na kati ya libota na ye bisiko mabeza di makila na Yesu ekende kolongola bisiko kubeza di makila na Yesu ekende kolongola bisiko maladie sali makila na Yesu ekende kolongola oso bondela elela makila elela makila elela makila makila na Yesu makila na Yesu makila na Yesu makila na Yesu na komoina yo na komoina yo makila na Yesu na libota na yo oso bela makila bela makila bien aimé bela makila sika libota na yo bela makila bomba bana na yo bela makila bomba yo bien aimé bela makila na Yesu yo moko c'est capable de komikisa c'est capable de komilongola bela makila bomba yo makila bomba yo na kombo na Yesu na kombo na Yesu alléluia Jésus merci à toi merci à toi merci Jésus bien aimé makambo ebandi na yo tie bandakala melali na yebiso ezala moto moko akoka kopesa bomoi Bible elobi mokolo wana bazwi Shadrach Meshach mpe Abednego babwaki bango na kati ya libulu ya moto ekoka kotumba moto ekoka koboma me lokola bazalaki na Nzambe moto ekokaki koboma bango tie moto ekokaki kotumba bango tie yango nalingi nayebisa moto moko yo oyo oza na Nzambe pandemie ekokoka koboma yo tie ekoka kosimba yo tie ekosimba kongo tie ate zingi bato bazozela yo na soni me bakomona yo kobima moto likolo bakomona yo kobima na esengo bakokamwa bien aimé parce que Nzambe no aza na bomoi alléluia yango yo ozotelema kobondela ozoyebisa pandemie yo na libota na nga oana esika te yo na bana na nga oana esika te pandemie ana kombo pandemie eyokaka yango ezotambola nzoka nde bakomi elobi mingongo nyonso ekumbamaka liboso na Yawe Nzambe yo lokola mwana na Nzambe yo olati bon Nzambe ozoyebisa ngo napesi yo esika te ni na bana na nga ni na libota na nga ni na mboka ya Kongo oana esika te toboyi yo na kombo na Yesu ozoboya mopepe ya maladi oyo ozoboya mopepe ya maladi oyo yebisa yango eza na esika te yebisa yango eza na esika te na kati ya libota na nga na kati ya bana na nga na kati ya mboka ya Kongo ozobondela na kombo na Yesu yebisa yango eza na esika te na kombo na yo na kombo na Yesu loba na yango eza na esika te na kombo na nga na kombo na Yesu loba na yo eza na esika te na libota na nga na kombo na Yesu loba na yo eza na esika te na kombo na Yesu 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 yo molimo ya maladi yo molimo ya maladi maladi ya pandemie ozala esika te na bomoi na nga ozala esika te na bana na nga ozala esika te na mboka oyo Kongo toboyi yo na kombo na Yesu toboyi yo na kombo na Yesu toboyi yo na kombo na Yesu quelque soit kula na yo oyo osali bisika oyo wuti obengani yo na bomoi na biso na kombo na Yesu na kombo na Yesu na kombo na Yesu na kombo na Yesu alléluia yo molimo ya kufa ozala esika te kati na biso kola lobi peste ekoki koya nzala ekoki koya me bino bo bayebi ngai bobelela ngai nakokangola mpe nakobikisa mboka na bino tala ntina toza na confiance ya Nzambe ete ye akokangola Kongo akobikisa Kongo na kati ya pandemie oyo ezolelisa me biso tokolela te Bible elobi oyo nyonso bakotelema na gauche bakoki kokweya 10 000 bakoki kokweya na droite me bino bokozala jamais à terre. Oh, nalingi na yebisha moto
droite banda kotala le lion de la tribu de Juda oya mataki ne kulu supona yo oya sopa makila pona yo tala nkolo azozela moto moko apusana peut-être ye kolanda biso na retard bien aimé pusana pene na Nzambe pusana pa na le roi de roi oya zana makoki akobikisa na zoto na molim le lion de la tribu de Juda azana bomo bien aimé alobi ba yanga bakokota na confusion te nazo zelaka yo confesser olo ba ete ngana okota na confusion te olo ba ete makambo eko troubler ngatie esimba bomo ina ngai te parce que nazo tambola ngai moko te na tambola ndena liloba na tambola na liloba nazo kende kolandisa mana volonté na Nzambe yango Yesu azoloba na Pierre alobi bwaka file alobi na luki na jute bana na bato baluki solution bazute mais Pierre ayebisi Yesu sur ta parole je jetterai le filet bien aimé liloba na Nzambe lobi nini Bible lobi 1000 bakwaya na gauche 10 000 na droite yo kozala jamais à terre soki eza na bato esi baishuaki mais nalingi nayebisa congolais moko ekoshuete yango tala tina bien aimé nga na opambola bomoi na yo tala tina bien aimé nga na osakola bolamu na Congo tala tina bien aimé na momo ya pasi na momo ya kufa mais nga na osakola nde bomoi nga na osakola nde sengo nga na osakola nde kopambolama parce que Nzambe ya Bible na kati ya sécheresse nde atombolaka bana na bato na kati ya molili abimisaka bahero o bato bakobeta lisolo na yo bato bakobeta lisolo ya Congo parce que toana Nzambe Nzambe ya koka bonga na nyosho bien aimé nini yoko ikopesa Nzambe nini yoko kikopesa papa na lola molinga mito zalaki kobondela nkolo alobi yebisa bakongole baadore ngai batika kokumba mela banzambe oyo bango basali na maboko na bango baadore ngai molinga mina alingi obanda koeleve Nzambe kolekisa ntango na ona ndako te nakolela nakomitungisa nakokimela wapi okokima wapi pandemie elongwa na Chine ke États-Unis eye na Afrique bien aimé okokimela yango wapi mais ana esika moko akokimela kake pai na Yesu yalobi boye pai na ngai bino boboza fatigué chargé ngai nakopesa bino repos nalingi moto moko apusana na attitude d'adoration banda ko adorer papa tika ba problème na yo ozoluka provision tiana ndako mais ana bato batiki ba entrepôt et ana bato batiki ba dépôt minene bien aimé et ana bato batiki ba compte bancaire etonda yango te epekisi pandemie ya mais akaka na nguya moko oyezana makoki ya kuarrete pandemie ya kuarrete kufa oh bokonzi na yo Nzambe et ana sukati ane bandelite alléluia oh bien aimé banda kwa adorer banda kwa adorer nazele ya maloba nazele ya loyembo yena be mikitisa lisusu yotika obungoma na kogumba mela Nzambe oh Yesu tongolo ya wetata tufamana yo Nzambe susu te kaka yo tusulia solo kuta pakai na yo ya moya wetata sa yo Nzambe na bongo moko te yo ya moko te asala yo moko te asala yo na likolo na mokili pe na se ya madele ya moto kokumisa yo Nzambe kumamela yo mosa kumamela ye ozali Nzambe makasi ya bayekele yo mosa isima na bongo ezali yo na mama yo biso tolobiswa kaka lokumu Yesu zwa lokumu kwene tozalisa na mama yo tolobiswa lokumu parce que toyebi oza fidèle Nzambe na bongo moko te ya wetata parce que toyebi ozosala Nzambe ya fana likolo na nyonso Nzambe ya ngina lokumu na sala ezali yo yawe amwanje batie mamolo na se batie moko na se Nzambe mpona kokumamela yo Nzambe tokiti ya wetata kokumamela yo mokonzi na bakozi po ete ozali Nzambe zwa lokumu po ete moko te ya wetata abongi na lokumu kaka yo Nzambe obongi na lokumu yawe aleluya lisima na bongo ezali yo kiti na
na yo. Kolo tokokumba mela kaka yo Nzambe. Epai na yo nde toye komitika Yahweh. Kolo tombola kombo na yo na mboka oyo. Yahweh tatola bokonzi na yo na mboka oyo. Yahweh talisa bonzambe na yo Jésus. Kolo tika otalisa ete nzambo ya Biblia aza na bomo. Kolo yo lobi bopelela ngai na koyanola. Kolo yanola na mboka oyo Kongo. Yanola papa na mose. Yo nde makasi ya bayengebele. Topamboli yo Nzambe po toyebi ozosalela biso bolamu. Tokoleka lisusu kati na oyo esika kotemwanye bonzambe na yo. Tokoleka lisusu kati na oyo esika kotatola bokonzi na yo. Tokoleka lisusu kati na oyo esika Yahweh kotombola kombo na yo likolo na mboka oyo Kongo. Mpe kotatola bosantu na yo na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu. Alléluia Jésus. Biso tozabikelo ya maboko na yo. Bona kokumisa yo. Kosanjo na yo. Bien-aimé tika bola mwanzambe zala na yo. Oh yo suini bato ya kolanda biso. Sabo ya lona kopesa biso lisusu bomo. Beto kolanda yo bisika yo zali. Bona kobote na pe kotato la monene na Nzambe. Kotikala na ndako te bolingami. Tika yo yeba kofongola moloko mpona kokomisa Nzambe. Kolekisa tango na kolela te. Tika yo yeba koadore Nzambe. Oyeba kotambola na kobanga ye. Nyonso yebe tatola kaka monene na Nzambe. Na kombo ya Yesu. Amen. Alléluia. Watangi bakisi ya pharmacie. Amen. Epesa nite. Amen. Omona Yesu lobi ponanga. Amen. Amen. Alléluia. Na komba libota to bigite. Amen. Na komba fami to bigite. Amen. Oto bigina kombo na Yesu. Amen. Amen. Alléluia. Atiki bakisi ya pharmacie. Amen. Epesa nite. Amen. Kombo na Yesu lobi ponanga. Amen.